nani azwaki loboko na ye akotisaki na saki oyo mutunda Zolo, ekomama, ramasser, ce n'est pas volé. Oh, mobiki si wane nyola ksa. Elingi koloba, okoyibate, kasi yo kolokota la kisa. La kisa pesa mobiki. Nazali na problème nda ko sengeli na ngana futi. O ezali motuki na yote, koliate kole sa peli botana yote liwa. Ela bi bongo, mobiki. Zolo na lobi na bino. Tata, apambolaka kaka ba oyo bazali kotambola sembo. C'est pas pareil, c'est dit qualité. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube. Mobisti FIFA, viva. Mobisti FIFA, viva. Mobisti FIFA, viva, viva, viva. Mobisti, moi la tata. Mobisti, moi la tata. Mobisti, moi la tata. Moi la tata. Na tata te, na tata te, na tata te, na tata te, na tata te. Nabi et Erdi, d'accord. Quand nous même avis sur le droit de la parti politique. Tata bo, moko. Mama bo, moko. Ekolo bo, moko. Zone si sur la tamo mon bou. Zangi si. Mobiki si bo, moko. Baye kolibo, moko. Baye kol Joseph Bele, tant aux autres baye kolibo, moko. Ndeyo. Baye kolibo, moko. Dans tout ça, moko. Place ma disciple, il y a Mobiki si bas, il faut tout en anier. Mobiki FIFA, FIFA. Mobiki FIFA, FIFA. Mobiki FIFA, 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 FIFA. Mobiki. Kaka wa oyo bazali kotambo la sembo. Bongo yo komona bokonzi ya tata. Bokonzi ya tata. Eleki bokonzi ya mokili oyo ya se. Boye. Mwasi ya moninga kosimba te. Eloko ya moninga kosimba te. Solo ya motu ya ezali lisusu. Soki okamati eloko ya moninga. La kisa pepe sa ye. Oui, mon biki si quoi. Ce qui est mon quoi PCO, ou on a dit au mon biki si. Bisot au sala au lobby. Mais tata n'a pas canisé la bisot aux abats tout aux anga. Ne fils qu'à tel au monde, tous sous mon avant, on a évité son lobby. Yo, hé, tata a sala qui est déjà. Et Sengeli n'a yon de consale la zunzu n'a yo. Cosé la thé. Tata ya kosale la onanda kona otangu yo lali pongi. Bwana mobiki si sede fona luka. Esenge ina bino penza ko luka. Oui. Soki o lukite, okolula ya muninga pe okokoma maboko milai. Mobiki si neti mtu luka papa liwasi ya kolibu. Ya ta shida zelo wa kumusala ki. Te tika ye, soki ya lenge la kite na bolenge na ye, akokoma batata oyo basenga kakaka na nzela. Oui, mobiki si siko ye bisabiso, soki to sali nyonso esengi. Bokomona bokonzi ya tata. Pe bino bokokoma bamwaze. Ya moninga kozwa te. Ya moninga etikala ya moninga. Viva, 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 viva la musique. Viva c'est bien. Ya motuya. Bocha na misala. Oyo na lobi na bino. Bongo bino bokomona bokonzi ya tata na ngai. Je suis un peu plus de temps. Gala, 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 g
C'est pas pareil, c'est de qualité. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube.